Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion local Maboko ya Nzambe. Tobandi makambo yango ndenge tolobaka, tokobanda ntina suka, tosukisa bango ntina lefo bao kaka ndenge ezalaka. Ai, nayebisaki bino tosisango, tosisango. Bozala na papier mpona natala programme oyo kitoko. Tobandi na nani? Kasi liboso na banda émission, vraiment mingimingi nalobi boye, tokende komikomisa mbangu na université. Eza kaka moko, Université Méthodiste, na nsima Palais du Peuple, avenue du Palais du Peuple numéro 1. Université Méthodiste eza na ba faculté ebele ebele na ndenge ya kosakana te. Kasi nakope boka mabanga na ngai na nsima na banda nono émission, mpona na boye nazwa coup de tête dans le vide hyperkit. Ebongo bino boseka ngai, ai, nakoloba te, nazanga moko te. Soki bomoni nauti naye libanda, seke naye koluka invité. Invité yango nani? Makambo oyo tokosisa yango ntina suka, mpona championnat oyo ya défi ya animal contre tomato esilaki bongo dimanche oyo. Kasi kaka lundi baproblème ebandi. Le même dimanche wana baproblème ebandaki. Oh, nga nde moto ya makasi. Oyebi, animal ya technicien, tomato ya technicien, mais ntango baobunda, basepelisa biso na bakomba ya baféticheur nde tobaka bokoko ya mboka na biso. Bandeko ya bokoko basepelisaki biso, mais kosepelisa wana, baproblème ekweyaki likolo ya baproblème. Toza na champion Mazo Mazo. Mbote, champion Mazo Mazo. Oui, mbote nao. Ah, cinq fois champion. Cinq fois champion. Mais babotoli yango te. Wana ekendaka te. Ah, mais babiki bachampion mosusu bakomi ebele ebele, yo kutu sango ata ndambu te. Te, wana ekendaka te. Nga na chef coutumier, ekendaka te. Mazo Mazo, cinq fois champion oyo boyeba kala. Tokolia mapa, tokolala na beka te, fe ekendaka te, ezali. Tokolia mapa, tokolala na beka te. Mais balobi ke ntango fédération eye, fédération ya sika oyo Frank Diongo asali, abi baceinture nyonso ya kala nasundoleli bino, nasala baceinture ya sika. Lelo champion de Kinshasa eza na maboko ya Super Nguluma. Eza makambo ne chance nazwaki yango, mais biso ngai na Mazo Mazo nabundai na kombana te, mais sikoyo nakotia motu na kozwa yango. Obunda ya kombana te? Soki obunda ya kombana te, mpo nani? Peut-être obangaki na oyo baoyo yo, peut-être. Champion Mazo Mazo, tobeta lisolo bien. Nini esalaki obunda na komba wana te? Batianga na liste te. Batianga na liste te. Eboso abime champion ndeni ntango bakatia mosu abundi na bango te? Abundi na nga te. Nga moto abetanga aza te na bakatia ngo nyonso. Nga na Mazo Mazo ya kala, tokolia mapana kaka ye. Mais balobi abetaki le ya bandeko na yo lobi na kombo ebundamaki dimanche lokola moyibe bampuni. Azobeta bato na ye, mais pas Mazo Mazo te. Abeti mpe ndeko na yo moko Magelo, abetami lokola moyibe bampuni. Bon, d'après nga mpe Magelo akanaki na ye te, akanaki na ye te. Mais babi bosangisi bakisi na yo na Magelo, image à l'appui, bosangisi bakisi ya basui na yo na Magelo. Ye agane Magelo, mais ntango nga na koti, tokóma na ye abare bare bare, adévier. Abangaka bana kala kaka. Totelemi sikoyo, totala na mingai yo sikoyo. Kasi totala na film wana, ngai bingai ye sikoyo na yo aogane nga ta. Agane na Matete, nagane na Matete na publicité Texas na tera Matete, ayebi yango. Anguluma nde oganya? Anguluma na gane ko na kango kolopa kokanga te. Olanda image wana te, na kango kolopa kokanga te. Mais lobi abi nga bato nakweyisa yo, kokweyisa bato te, nzo kokweyisa na oyi. Te, nakweyisa ye, analoba mpe na nga te. Ntango gere aorganisaki komba wana, tobundaki nde na ka na bango wana, po akoka gane nga te. Komba tie désordre, ye mwa akiti na se, me nga nakite na se te. Mazo Mazo Mazo, mpo gane nga eza mpasi, nga na bandi kala. Champion Mazo Mazo, tobetana lisolo. Soki obi opesa Anguluma message, opeseli message nini? Yebisa na Anguluma message. Anguluma, message nazopesa ye kaka atika kobangabanga ngai. Atika kobangabanga yo, de abangaka yo. Nasali constat wana na ekomi soki mbala kombe moko mosusu na Ingasani, totikali biso mibale, ale akiti, abanga ngai, yebi ye moko abanga. Déjà parce batie Mazo Mazo kota Nguluma, akimaka kaka. Ah, po ntango gane Magelo, nga azali na ring, nga biso mbale boye, ye azokosa kokende kotala bachef na bango wana. O botala, botala, falaki totakane mala monga bingai oyo. Oyo ntango ozali na sasa, bamata mata, ntango mati akomesa botala. Botala, asala boma na kala. Sikoyo, champion Mazo Mazo, totika na mwa likambo ya Nguluma moke, tokende na maître ancien champion ya Lukunga, kombo nani? Malema. Toute kosala émission na Malema. Malema alobi keno. Ye eza na niveau ya ba quartier oyo baoluka batia ye te, balukela ye bato neti ba mazo mazo. Mais afingi, alobi eka obeto ya la seconde, alobi akosakana na lokwa mwa moke. Mais depuis alobi eloko wana, oloba eloko te, ozobanga malema okuma. Nayoka yango te, nayoka yango te. Nde banayoka sango ya oyo tomonane sirène lobi, akoki te, azwaki te te. Nakei na technique mpo nga na osala eza bokoko na biso, bokoko na biso awa. Sikoyo oningisa boye ko, ntango oningisa boye ezobangisa ngai. Te, oza protection ya natie lini boye. Oyo eza bokoko na biso do epolaka te. Toza bana Simo Kimbangu, toza bana Kasongolunda, tobakisi na bamystique ya kala nyonso ezali awa. Donc lobi nabetaki ye mbala moko, nanga moto. Sirène tanda oloba baloba obetaki. Nabetaki ye lobi mbala moko. Mais na émission na ngai nasalaki, ezalaki sirène na vipère. Vipère aza lokola père ya sirène, donc ntango obeti sirène, eza lokola obeti kaka mwana. Ebongo sikoyo vipère? Vipère aza champion, toboyi te, mais bato bauti kotya bakoma na lupango na ngai na étage wana ya école oyo ekomi école. Tonga tobuna ye dingo, edingo atie vipère, vipère na gagné. Amisaka nyoka na katini, na gagné vipère. Mais lelo aza champion. Ya Lukunga. Aza champion. Ya Lukunga. Naoza gagné vipère awa, batienga liboso na mwana oyo nani, tika tomela na biso ye nani, Fibo, Fibo nani ati vipère komba suka mpe na gagné awa. Bango nyonso na gagné bango na baélastique nyonso na gagné bango. Na élastique. Ah, ozwa oyo mazo mazo, tokolia mapa. Eza bato bana poto wana lelo bakamwaka mazo mazo azalaka kaka nazali. Oyebi ke lelo ntango na ye akani, nafandaki na ozelo awa, vieux Kitola, vieux Kitola mwana Belgique abengi nga. Ntango nayesi ke no mazo mazo ayaki kotravaille komba ya Magelor, mais mbutu mutu na super anguluma alobi ke aregrete mpo na nini basa mbutu mutu na mazo mazo, efai kaka mbala moko eyinda mbala moko. Ye afrenaka. Tala film wana, asali makambo ne toboyi te, agane asikonga na totikali sikonga na yo, tobana siko akomokosa okende mpa chef wana. Tala film bao totindelanga mpe na bato ya groupe, atindeli ngai, bamoni kaka place oyo aganaki, bakati ngai bibino basongisongi kaka place aganaki, bokati. Mais ntango na teme na biso siko ngai oyo. Na place oyebisaki, oyebi ngai ndimako te. Na makambo nalobaki na kanda, mpongo epesa nga kanda, moto agane ngai, moto agane yanga te. Sikoyo baganyaki yo te, baganye Magelo, yo sikoyo okota mama. Mageloro mpe banzembo na bimisi mikolo, yeka mbango na mibali, yeka mbango ondire na bimisi yango Magelo funa change, yeka mbango na kokima, yeka mbango na kokima. Nayebi te. Sikoyo tobeta yo lisolo ya mwana mwasi moko boye, Shakira. Abaiki ababi asengi yo bakombata combien de fois olingaka babobunda? Shakira wana, ndenge aza wana, nabeta ye awa kaka organisation, nabeta ye na plein air, nabeta ye awa. Mais ye alobi ke olingaka bobunda na ye. Te, sikoyo ekomi ntango wana baceinture ezalaki te, biso to bata lelo te. Sikoyo lokola batie baceinture, totya motu tozala te. O ceinture mpe ekomi lokola mwa corrompu, kotya ye te, afinanse mbongo, tya mazo te, mpo nga mazo apolaka te. Sikoyo bango epesa bango bakale yango, moi bakofinanse bachef wana, kotya ye te. Yo moni alobi nde nafingaki na kanda, epesa ye nga te. Na kanda mpe na kacha ya ne basuper wana bo ayebi na Matete na terrain mpo basala terrain, ayebi Shakira, ayebi Shakira, ebunda ebunda na kuluma wana ni ata bango nyonso baélastique nani mukuma aza champion. Sikoyo toyebi na champion, mais nani ata ya ngai na agani na ngai malema na tobunda na ye te. Nakobunda na ye te. Sikoyo batie ovuma na malema boye farafara. Eloko na oluka nde yango wana, baproducteur bazala batianga na malema mpo nayebi ka ye mabe, naomona biso ondimaka bato. Namoni malema mpenza ndenge aye wana, eza blague te. Bango mpenza na biso nde kitaki tosante yoki elengi. Babiki oyo baquartier, bolimbisa na bavérité, ata na troisième parcelle ya mazo mazo, donc atonga bandako ya baétage na ye na ndenge songisongi mpe alobi kaka vérité, atonga bandako ya baétage na ye oyo mpe ndako na ye bomona azotonga, aza na chantier nano azotonga. Nde nayaki olanda place oyo nde atia mwa kote makambo ezalaka mwa temple mpona misala na ye te. Natuna mpe en passant, champion mazo mazo, oza chef coutumier, mais est osala mpe makambo? Bo bamapango na otonga nani kaka bongo, badéputé bazobima oyo bakombo nyonso. Te, kotanga komba mutu te, naboyi na ngai komba mutu etangama na nini. Badéputé bazobima mosusu, mosala ne mpe kobeba, balongoli ye bopanga monale na évoke, azongi akotika bongo te. Apesi ngai cadeau mpo nazala so nasali lelo lobi action, akopesa ngai cadeau ya 500 $. Nini nasombi mabanga, omoni étage yango ezomata esu yango, nasalisaka bato na temple monene. Bo bokoko eza ya nini? Ebongo bata poto mpe tobeta biso mpa bata poto nde makambo bango balukaka babako oyo ekatisaka mai te, oyo esalaka boye te. Te, eza makambo tosalaka, bata poto tosalaka mwa totanga bakombo olobi te. Kotanga bakombo te, mais yeti bamisala yeti nini oyo yo mpo kosala, oyo soki moto abengi boye? Nasala makambo nyonso soki olingi, mpo yo moto wana posano epa na ngai. Donc mosala efo motu nde ayebi soki no mosala boye. Ngai nalingi boye. Nasalaka. Mpo na posa na ngai naka eluko te, nabenga yo mo kaka. Bon, kanda, likambo ya kanda, moto azwaka document te, aza na besoin azwa mwa document, ekotaka? Eza na cadre ya domination, tosala yango te. Ah, eza nango ya domination. Eza domination, tosala yango. Eza na cadre ya domination, tosala yango. Ou bien bon, mobali akima, mwasi akima. Nyonso wana, surtout esalamela bato ya poto trop, makambo ya basi wana akima na mibali. Kosalisa nongo awa. Babenga makasi makambo wana. Nzoko osalisa non obike champion Mazo Mazo, namonaka olobaka vraiment mingi te. Ngai kanisa kosala makambo ya te, moto abatama aleki na mayele. Osalaka o mosusu batya makele, eloko tatielanga makele so bato ba action. So komi na beka te, Mazo Mazo azalaka mapango nanga mpona soka na basire na mai na kisi ya sorte nyonso na ya basango, makambo nyonso na bokoko ya Simo Kimbangu na ye moko Kasongolunda. Donc mapango na eza na mai, naosona basirene, lupango eza ya mai, lupango na ya mai, na mapango ya mai. Donc yo ozalaka mapango pembeni ya mai? Pembeni na mai, mpona sona bilima mai. Ah, nayebi te, wana eza makambo na bino kuna. Ngai natunaki kaka pasa mpona mwa bato mingi badéranger ngai na batelefone: "Champion lokale, sikoyo moto boye bapesaka mwa numero mpona baoyo mpe peut-être bana besoin mosala, babengo en privé." Mpona ngai nazala na kati te, nalingi na ngai kokota baproblème na bino te. Numero na ngai ezali ya WhatsApp 089 98 78 440. 089. Plus 243 089. 98 78 440 nde ozwi Mazo Mazo. Wana ozwi Mazo Mazo. Soki oza na besoin ya bamisala, ngai nasambelaka na ngai, nalingana na makambo ya bovubukoko te. Nalingi obenga ngai te esango champion lokale te, benga ye moko, ozwa ye moko. Numero nde nazwa affichele bino ngo wana, bokotanga yango, etali bino, wana ya makambo na bino, etali ngai te. Champion Mazo Mazo, tozonga moke na lisolo ya bacatcheurs. Lelo bapesi yo, babi Mazo Mazo mpona 3 catcheurs obeta na ville ya Kinshasa awa, opona nani? Te, naopona Sibolit, Sipe na Nguluma, naopona na Malema. Donc Sibolit, Sipe ya Nguluma na Malema nde soki babi opona mpona obeta, opona bango? Nani ope fu chaine na kati champion d'Afrique wana, Zomi de Kibambi. Na de Kibambi. De Kibambi abongo asangani. Nga na Mazo Mazo tokolia mapa. De champion d'Afrique de Kibambi nde oloba? Ka wana ntango baceinture ebimi te, wanga nazoniata moto aoloba te. Bakende bapoto, bagere bagere, baa na mikili, bazalaki bana mike, bazolanda ngai, ngai na bandikala. Ngai ye naoloba na ngai te. Donc Mazo Mazo abi natia 4 personnes: de Kibambi egogo, Sibolit egogo, nani, Anguluma egogo. Malema, Malema egogo. Donc bocomprendre, babi ya mokolo alobaka mingi, tokende na bino malema. Bakisa mpe na mwasi mo lokola Shakira azoloba wana, fo azwa mpe gogo. De Shakira apesi litabisi de yo, batie yo na compte ya litabisi egogo de yo, baobeto te, me baotyoka boye litabisi de, et puis otika bamoka ti libela, ozonga na cuisine. Champion Mazo Mazo, message moko mpona tokita na émission na biso nani? Message mona mwana oloba neti message nini? Mpo ngai oyo déjà message na koloba. Message te, kati te, yesa biso sikoyo olaki ba yo kutu tobateke, olaka bana ntango te, olaki bana ya Kini nini mpona kati na yo? Bazala na confiance na ngai. Omoni lobi nde bokumisako sirene, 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 nazwaki temps te na minute abeta biloko lobe mwana natakaki rapide. Ya problème eza nini? Avo mpe message, bato oyo bakomba Mazo ayaka kaka na bakomba, alinga kobunda te, aya kaka mbuye bato na bakomba, mais tomoni aye na bakomba, amata boye, abeti mutu egogo kimvia tatove, et puis akiti. Le mosusu bakoma na bunda te, nde nini mponga nde vérité ezali. Omona bakoma mosusu batie bachef oyo bazalaka liboso wana, baquartier mosusu bafinancer bango eloko. Mazo abunda te, yango nabunda nanga te, mais lokola namoni oyo baza sikoyo, namoni badete Tyson, baprince. Mwa logique eza mingi. Baoke mpena na logique ke oyo. Nane population esenga tolingi oyo abunda na oyo, ngai alinga nde bongo. C'est ça. Wana ma en félicité place wana namonaki bakomba nyonso ebundamaki. Logique. Soki population asengi, batie. Population asengi, batie. En tout cas, c'était bien vraiment passé organisation oyo. Message ezali lokola na bandi kobeta bango nyonso, namoni makambo ekomi bien, nango okende mpe baentraînement na bango, tout ça. Lokola nabeta sirène, super ya nguluma ayebi Betexco Kimbuta avandaka wana na Kimbuta, azalaka wana na terrain basket na Matete, nabeta ye. Atiaka ndenge so monoko. Oyo mokuma, nabeta ye. Sikoyo bakomi bachampion, bazwi basete na bachampion, mais babundaki na biso te, bazwi chance, babundi na biso te. Yango sikoyo soni kozala te, bandoki kaka liboso bongo. Donc na banogani bango po pouvoir oyo nazwi eza makasi lisusu, makasi lisusu. Nazolinga oningisa yango pembeni na ngai te. Bata poto boyebi eloko wana, mazo apolaka te, ekila mazo. Ngai nayokisaka soni te. Yango moni lobi naza na kanda ntango super na makelo na koti, na tomboki na bataliki, topesa suspension, na tomboki bongo ezalaka je te. So na poli nakomoni lokola une semaine aza na souci ya mazo mazo. Tokolia mapa, mapa ya beka. Depuis nazalaka mwana moke, nayoka nzembo wana, nalanda wana makolo. Lelo mpe nakomi animateur émission ya bakatie, nakomi okutana mazo mazo, aza kaka mazo mazo. Mazo mazo. Cinq fois champion. Moi ete libre. Ah, nayebi te, mwa ata mwa mbote moko mpona esepelisa bato mpe. Mbote na kopesa na 00 1 code ya mboka na gere gere, napesi mbote Patrick de Panama, napesi mbote na madame na ngai aza na Canada, na Montréal, Lorenzo mwasi ya pembe. Napesi mbote mpa mwana na ngai sp, ye mpe aza na Canada. Yango wana napesi mbote na suki wana. Asuki wana, oui, je m'appelle Maboko. Oyo mpe nabosani mpe numéro napesi yango, so bobenga to banasola bambote na bino nyonso. Apesi bino nyonso bambote fa ayebana mingi, botaka aza bafanatique tellement ebele. So ya bando ntanga nyonso, soki omoi abosani yo, benga ye ka, ayebisa ye no champion bosana ye ngai, bokosola bino na kimia, ekoleka nango na kimia. Nakomi na suka émission na koloba ke bomoni alobi mingi te, aza na nini na makelele na bato te, mais alobi kaka bavérité ke oyo akobeta abeti, oyo akobeta te alobi mpe ke akobeta na ye te, aboyi baproblème. Mais totia na se yo kibambi olela. Natanga mwa quelque mbote ya suka mpo nakóma na suka émission na ngai na chite. Akoloba ne mingi te, bobenga ye, bosola en privé. Donc wana ya makambo na bino. Natangi vie nanga Prosper Bakini, mwana Dallas ntongo, mpe natangi Chanel Bakini ye lisusu, natangi vie Riki Tola mokonzi, mpe nabosani te kotanga ya Fredi Ngoma le coutumier, papa na King Equime. Ebongo Douglas Tesi maire, monsieur le maire de Givox, Douglas Tesi mwana monsieur le maire de Givox. En tout cas, toujours likolo kaka ndenge tolobaka. Nabosani te kobwaka bongo Dona Mimi na États-Unis, mama Dona Mimi, mwana mwasi oyo Nzambe ayokaka losambo na ye, mama Dona Mimi na États-Unis. Mpe natangi bongo honorable Gabek Ndembe, tokende kende biso nyonso, tokota grosso modo vraiment mbangu kokende na fondation Kindembe. Yango nde eza fondation oyo ezosunga bato ebele ebele. Mpe lisusu nabosa te Papi Ndonga le voyant, choix eza te. Nakomi na suka. Papi Ndonga le voyant, choix eza te. Mpe natangi Niclette Kapende mpe Nicole Kanda, BCDC Equity Bank. Natangi bureau technique na momba kolobaki nabwaki bongo DG na nga Tite Liongi, oyo apesaka biso espace na Arc en Ciel Télévision chaque dimanche mpe chaque vendredi tolanda émission oyo. Mpe nabosa te koloba ke modete Papi Fala, lokumu epai na yo. Mpe nabwaki vraiment bongo Miranda Joseph ya Jonas Maza Weljo Yeyo Zik Diane Omoi, mwana ya 11 ans na banyanya mikolo. Bomoni image nyonso bokolanda a moto ya monta yango eza mwa la fille ya papa, mwana ya 11 ans, Diane Omoi. Donc Kalebo Matoko, Jenny Shocha, bongo vraiment Mary Mary ai Mary Kapende. Nakomi na suka. Famille eyamba bomba, famille onyangunga mba Belamine Kamba motema ya ciao.